likambo ya bomoi nanga ajustifianga liboso ya condamnation ya mokili olo nanga tala bangomba eleki mingi na mokili kasi omonela mangomba moko seko ya konguma mela yo lokola Abraham ye la chaîne du mamre yonde longa nanga ye tunique ya plusieurs couleurs bo elisa bo enyenango mabosani ete natikala neloko ya katie kangi aza neloko na nzambe oyo mokili ekoki kobotola te o tala bakuna nanga bakoya na nzela moko bakopanzala na nzela sambo oyo nde makasi nanga papa nayebela yo ndenge ninyo nangumamela yo ndenge ninyo yohane mobatisi amonaki mwana pataya kotambola yende molongole ya masumu apeselonga iye yohane na ile de Patmos amonaki mwana na pate makile kotanga na nzoto yende alongaki masumu papa olongaki kufa komona yo yehoshua amashia yonde tambelanga nana bengi yotobe na bayuda yonde nzambe ya solo yonde nzambe na alianseo nzambe na abrame yonde nzambe na isaka yonde nzambe na yakobo yonde miso ya baveugle elohime makolo ya ebebonsono papa na yebela yo ndenge ninyo elohime nangumamela yo ndenge ninyo soki pema esili ngai mokolo bakobenganga ebembe nakokoka kosanzola yo te bawali bayembelaka yo te soki maloba esili na monoko nabetata maboko exode tobetata milolo elimo ekumisa yo yada o yada oluange yawe biteni ya nzoto nanga ekomumamela seyo yawe ukomufalme wa bafalme unafanyaka mambo ya ajabu mumaisha yangu we baba wa mbinguni baba wa milele baba yangu Yehoshua amashia nzambe na bayuda nana nimela yo lokola nzambe oyo salelombe yawe o yawe o yawe o yawe yawe o yawe o yawe o yawe okumame papa kumame kotika tere papa kobatela kanga Yehowa kowakanga te nasase mwana na yo natikala se na yo papa mosusu azali te soki otikinga papa ngawa yo nakokunga nzela mbayeba koluka sukse ezali na kombo mbayeba koluka elonga ezali na kombo mokombo moko te epesabela biso na mokili kotolonga baninga kaka kombo na Yehoshua amashia tunique ya plusieurs couleurs ya bosua okenda nango mbokosani ete natikala neloko ya katie tangi aza neloko na nzambe oyo mokili ekoki kobotola te tika nayemba lokola bana moroto bayemba sekele toyemba sekele sekele nanga